obimi otongi batu obetsi batu mitu après olobi Yesu sala asani d'abord bongisana na mutu awa pardon ya nzambe eza ya nzambe pardon ya mutu eza ya mutu mama na yo société tata na yo société mobali na yo obangi ete surtout ba mama obakena na nzambe azokena na kozambela atiki mobali na kanda na ndako nzambe akoyoka mabondeli. Grande de notre joie de vous retrouver dans notre randonnée de tous les samedis. Samedi 13h30 sur Antenne A, la chaîne de référence. Mesdames et messieurs, nous, c'est l'église Grâce Divine. Nous sommes sur l'avenue La Police, numéro 3, au quartier Badara, dans la commune de Lancélé, pas loin de l'aéroport international de Ndjili. Et aujourd'hui, encore une fois, l'homme des dieux nous fait honneur d'être avec nous. Nous voudrions parler sur la prière. Mesdames et messieurs, encore une fois, bienvenue. Losambo kosambela, prier sans cesse. Comment devons-nous prier? Le lengeni ni sengeli nabiso kosambela, parce que tout le monde le dit. Il y a même les païens qui sont allés jusqu'à chanter ngana sambela kananga. Mais comment prier? C'est quoi la bonne prière? Comment faire alors pour être exaucé? Faire une bonne prière, dire une prière. Eh bien, l'apôtre Augustin Mouimpe Moto Kandana Nzambe, Papa Banebele, bonjour papa. Tout ces pili en tout cas kozala na yo to lo bara toujours que tant beauté ya toujours attente ya kotuna mituna mais nzamba zo lokum parce que ces pili kozala na biso po oyanola biso na mituna. Papa, merci beaucoup. Merci beaucoup. Papa likambo ya losambo ekomi en tout cas batu nyonso bazo sambela. Mutu moko atikali azo sambela azo salate. Ba congolais, ba étranger, biso tozo sambela. Mais impact ya prière na kati ya vie na biso eza muke. Tolobi est-ce que batu ne bazo sambela mabe? Est-ce que ça na ba préalable, ça na ba biloko batu fo ba sala na kati ya prière? Lelo prière comme y accompagné na miliki na mafuta na mbongo na wapibu. Est-ce que biso ne tozo sosolate? Donc tu es bakasi papa. Lo sambo nde loko nini? Merci beaucoup maman Aguette. Lo sambo ezali bosenga motu azali kokende kosenga na mokeli na biloko nyonso. Zambe oya kelaki mokeli mpelola. Motu azali kosenga grâce ou faveur ko te pa na Nzambe ete asungama na Nzambe wana. Toi qui kosenga grâce to faveur et pas na Nzambe papa ndengo lobi. Mais kosenga yango to prière yango. Est-ce que ça na ba heure parce que bato so monara. Je connais un frère ayi singa lobi maman Huguette. Sozo sambela na 10 heures na ba demo bazate wana ezali italika yomoko. Heure ya prière ezalaka. Il faut prier 3 heures, il faut prier 4 heures, il faut prier minuit, il faut prier 5. Est-ce que ça n'a pas heure moko précise pour nous sambela? Merci beaucoup maman Aguette. Na ebili kamo moko ezali lo sambo ezali kondimana ya mutu na Nzambe. Mutu akoki koyebisa Nzambe te na bomoi na ngai na kosambela 9 heures, na kosambela 12 heures, na kosambela 13 heures. Selon mutu. Mais lo sambo ya malamu ezali tango Nzambe azali ko recommander mutu lo lenge nini akoki ko sambela. Et mutu soki ako comprendre fonctionnement ya satana na misala na ye ndako eba lo lenge nini akoki ko sambela. Ah bon? Puisque satana azali ko sala misala tango nyonso. So mutu ko lobete satana sala kaka misala na 2 heures. C'est-à-dire na 10 heures satana ko sala te ako sala kaka. Puisque tango biso na Congo toza na 10 heures eza na bamboka mususu baza na butu. Siko satana za partout. Soki alingi ko sala akosala na heure na ye alingi. Mais prière ça dépend. Mutu ta Nzamba pesi pona ko sambela. Mais pona ngai Augustin Mouimpe prière ezali eloko ya mutu azala nango tango nyonso. Même ofandi ozo sambela. Même ozana mutuka ozo sambela. Même ozana avion ozo sambela.
Même aux en boîte, aux sambe la prière, il faut qu'on sambe la Bible le dit, bon sambe la. C'est ça Bible. Osambeli na tongo, osambeli na 6 heures, osambeli na 7. Mais pas pour le pays kambomo avec nzambe nde mutu azoko orienter mutu na mabondeli to mutu nde azoyebisa nzambe kinga nazo sala nde boye. Mama ikete ezali na ba prière mususu mutu azo sala ya kobanga. Ye moko kaka zui kobanga boye amikotisi na prière. Mais boye bina ebi nzambe na oya benga na msala prière. Nzambe nde apesaka pe ba prière, nzambe nde apesaka pe ba sija prière. Mama ikete ebi passe munene lelo. Oyo passe munene oyo ezali koboma mabondeli ya basali na nzambe ebele na monde. Na lobi bien makambo ezoboma mabondeli ya basali na nzambe ebele na monde. Pasteur azosambelela mutu na eloko oyo ya sengi ete. Ouais. Nazopesa exemple. Mama Iget aye awa. Ngai tango natali mama Iget, na lobi mama Iget azana mobile te. Tango afukami, ngai mona bandi, zambe na bomoi, pesa Iget mobile, apambola ma, azala boy. Mais na kati na motema ya Iget, azali besoin na mobile te, yaza besoin na mobembo. Omonete eza makelele boso na zambe. Des autres. Zambe pe mabondele bongo, akoyoka ngo même te. Puisque eloko passer azo senga, eza mususu. Oyo mwana na nzamba za nango bosenga eza mususu pona prière eza la prière ya makasi c'est quand mwana na nzambe aye na doléance na ye requête na ye apesi na mosali na nzambe asengi kolandela volonté ya mwana na nzambe wana et quand mwana na nzambe aye na requête puisque mama Iget Bible ezali kokambama na mibeku même ba prière lisusu ezali na ba mibeku oyo etiami kati na prière. Bible lobi nyonso bokosenga selon volonté na ngai. Soki mutu akoya na volonté oyo eza ya nzambe te na requête ye nango pasteur nde azali censé ya kotelesa mwana na nzambe te eloko ozosenga oyo eza yango te. Mwana na nzambe azoya kosenga mobali ya mutu oyo aza deja na mobali mosusu oyo nalingi na bala Patrick Zoom mais Patrick Zoom aza deja na mwasi na ye. Siko tokoya kotia yo wapi tokosenga mwasi ya Zuma akufa baya kozongisa wana ubie tosala. Mais kasi papa balobi que Esther na vachi donc wana ndi ba Esther ba sombe oh mama Iget wana ezalaki ete wana sabimi wana sasa nini asabimi ezokana c'est-à-dire mutu atikali azali su na mwasi te mutu atikali susu aza na mobali te tokosalele requête nzambe pesa ngai mwasi pesa ngai mobali. Mais oyo azana mobali na lobi Patrick Zoom azana mwasi na ndako. Maintenant mama Iget azoya alobi ete papa ya ngai mobali nazolinga kaka Patrick Zoom mais ça na volonté na nzambe te nzambe akoyoka te. Ah te mama Iget bima monde ozo mona bana basi batoni na mibali na église nzambe ayoka biloko abote. Ah, mais ce que tu as dit, bon, Nzambe yomoko c'est erreur. Asala ka erreur avachi po abimanga na zana libanda. Est-ce que tant vachi asala ka erreur wana parce que ndako sala le mabonde. Eza yemoko na volonté na Nzambe, pe na plan na Nzambe. Nzambe nazeli ko bongisa makambo nyonso. Maintenant, ba posa na bino ndezo zangisa Nzambe ta yoka mabonde la bi. C'est comme ça. Papa siko libonde longo fu basambela ngolo lengeni. Selon volonté na Nzambe. Oh. Maman Iget, Bible le dit, tout ce que vous demanderez selon ma volonté. Okite, na prière à notre Père. Okite, notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre. Volonté na Nzambe. Nzambe lo bakite okene ko bale mundele. Yanga mobali Nzambe mundele Nzambe na bomoi. Ba Congolais baleki ko beta basi baleki ba pasi. Nzambe mundele. Est-ce que Nzambe lo baki oyo bala mundele? O mele na ba prière bon. Nzambe pa ko kote. Eza lokola mutu azozela train maye ko telema na rond-point ngapa. Mais papa balobi que nzamba soko kokisa ba posa ya bana na ye, c'est-à-dire aza lokola papa mwana soko azole la bonbon na caprice ya mwana nzambe pe ko exaucer akotala kaka bi ah
mono pazolela lela mingi azwi kaka pesier bongo babina mibali nyonso na mindele ya bato mundu baza ya nzambe bongo soki ya sepeli na ye ya mundele bia nakena ngala mboka mapaya pona limbi kongole mabe likambo te mama egete mais mwana wana asenga tata ne avion akende kosombela ye kaka avion apesa ye pisi mwana aza mwana aosengela oyo yayebi te o papa na ngai sombela ngai kongo ruise c'est-à-dire papa kende na compagnie okende kosalisa avion kendo kendo salisa avion puisque ye aza tata mwana nyonso asenga mama egete so mwana asengi tata ne bonbon papa akopesa oyo eza na possibilité na ye c'est-à-dire nzambe asenga biloko nyonso mais senga ye sikoyo apesa ye mokasa ye ou bien échangeur yebisa nzambe te nzambe apesaka échangeur omoni déjà échangeur okende échangeur wa asala nini asala nini asala nini les autres okana bapriere yango wana mama ngete oyebi il faut bato na nzambe batangisa bana na nzambe lolenge ya kosambela bato bakomela te na bapriere yo neti bapriere neti ya bayeli wana nzambe bayeba ete oza nzambe liboso nzambe esima bayeba ete naza mosala ye c'est ça priere nyonso oyo eza na volonté na nzambe te mama egete ekosalema te bato oyo baza na droit ya basenga nzambe asala makambo na ndenge nzambe bango balingi ka basala na nzambe mona nzambe te na nzambe koyebisa yo ka moto atraite alliance na nzambe moto azali motindami na nzambe nzambe alobi nazali nsima ya maloba na basali na ngai mpona kende kokokusa yango c'est pourquoi omoni bato neti baelize wana basengi nzambe balobi likambo boye esalema selo maloba na nga nzambe asali yango puiske akondima te apesa mosali na ye soni mais sikoyo biso basali il faut toyeli kooriente bana na nzambe okuta mwana na nzambe par exemple aye papa ser papa nzambe alobaki ete nyonso bokosenga tozozwa sengela ngai nazwa mutu ya train azaka rai te omoni te omoni mama ekete omoni biloko wana après yo mpe paster nzambe olobaki te oyebi satana ntango ayaki komeka yesu ayaki na maloba na nzambe ekomama ete yesu mpe aye kozongisa ete ekomama ete il faut se mutoyer kozongisa eka na lolenge ya liloba na nzambe eloko ozosenga eza bien ezali mabe te mais lolenge ozosenga yango ekopesamela yo te c'est comme ça lolenge ozosengela yango ekopesamela yo te mais oui mwasi ya bato aza na libala mama egete mwasi ya bato aza na libala azalaka na bamongo na ye azalaka na bafere na ye après ngai nafandi boye aleka boye akabeli ngai $200 alembala moko nzambe na bomoi soki okopesa ngai mwasi oyo akoma mwasi na ngai nakozokisa bato ndepa na yo nzambe ka mama egete nzambe ukema chishima nzambe azokamwa vraimen ata nzambe na lona fande boye azokamwa biloko omoneli bato bazali 40 jours 45 jours 48 60 100 wana ezali ata na litomba te puisque bato bazosenga biloko na ndenge na bango nzambe na bomoi sala ngai nakoma neti générale kaka nzambe akeli yo na lolenge na yo général wana na lolenge na ye mutu na mutu aza na ye grâce mutu na mutu aza na ye étoile mutu na mutu aza na lolenge nzambe akeli priere ya bongo nzambe osala te nzambe asalaka yo peut-être yo ozala ngulu mais ezolinga okoma ntaba omoni ete nzambe abe papa siko lolenge nini mpe ya kosambela position nini bamisu babifo okanga foulard na mutu bamisu balobi fo okimi mbangu otie chapeau na mutu okimi mbangu otie talit otandi eloko moko na mabele okimi mbangu oluki mwa mai osangisi na mafuta okomobwaka okimi mbangu na ntongo avo bima ozoloba ozosaka babifo koloba malobe ozoleka bapolémique namoni neti ozoleka bapolémique naza soki okenda babiloko wana mama ekete
ozol ka ba polémique mais tellement que na linga ba polémique te likamo na linga website o ebiete na bible na ngayo eza na verset le biete et la kelami ezala na o ya sala ka kutu bitambala tanga Ézéchiel chapitre 13 verset 17 au tanga 18 au tanga 19. Et toi, fils de l'homme, porte tes regards sur les filles de ton peuple qui prophétisent selon leur propre cœur et prophétisent contre elles. Tu diras, ainsi parle le Seigneur l'Éternel. Malheur à celles qui fabriquent des coussinets pour toutes les aisselles et qui font de voiles pour la tête des gens de toute taille. Malheur à celles... Et... soki nzambe azolekele bato bazosala bavoli ya kokanga na mutu kaka priere kosala na vale soki soki kokende esika mopepe ezali balongoli vale na mutu okobelela nzambe to okobelela ete dis-moi oke siko esika mopepe ekamati bino pa peut-être alevale eza te bozata na bwatu mbala moko kasaki na yo ezalaka na vale wana ekoye na mai so okobenga nzambe te puisque oza na vale na mutu te ou bien okobenga nzambe te puisque oza na nate te oyo okobetela mabolongo atika biloko wana mamayegete tia biloko wana priere ezala na position te priere ezala na position te soki tozokoya mabolongo mama egete ezali signe ya humilité biso tokoki kobeta elongi na se te esengo na biso tozozwa ngo na mabele te. Les gens adorent la terre. Baso bete longina se pona ko bete bomingo tozana ezaya mabele. Bilongo tozana mo ezaya mabele. Biso tozana biloko mabele te. C'est pourquoi nous les chrétiens to ko sabelete to bete mituna se. Biso tozo chama bolikolo. Ya biso sengo zo te pa na nzambe. O exemple ko nzamba zo pesa ngai. Mwana na nzambe a cause de la opposition. Non. Et c'est que nous avons bazali kokanga yo. Soki tozali kokanga misu pour la prière et ça pour la distraction. Et c'est style la prière te. Et c'est style la prière te. Donc okino pe osambe misu polele. Attends polele mama igete. Osambe li penza bayoki. Zambo kozala atana na fani bo. Na ko bisa nzambe maloba na motema na ngayao. Asali problème prière mama igete e ko kende ko yoka mai pa na nzambe. Yo taka na Bible te. David a zoé mananzemu na yalobi quand un juste crie l'Éternel attend. Ce qui prière ezali accompagné na bobangi nzambe sanctification na nzambe ma bonne loi ezali na efficacité. Eza efficace. Mais yo musumu ki oyo obimi otongi batu titi obetsi batu mitu après olobi Yesu sala asani. Asani. Prière eza na position te prière ezali na lolenge te o eloko boye te la te eloko boye la te eloko boye non même tant ozoloba makambo ya ba effort bazali kolata effort posa ezalaki ya effort te posa ezalaki ya biloko oyo etiamaki likolo na effort ezalaki ya ba irim batumim biloko nyonso wana ezalaki na ba signification na Bible puisque effort ezalaki na ba biloko o ezalaki kotelisa lumière na Nzambe justice na Nzambe sanctification na Nzambe tout cela ezalaki na ba signification ezalaki kotelisa te muto azali ko appartenir na libota ya bato bazali ko prophétiser c'est-à-dire c'est un prophète qui peut porter ça. Est-ce que Nzambe yebi toje ni Nzambe au prière comme il y a pas de distraction. Distraction. Au binamba na nzambe. Tant sikoyo incendie ko sale masiko na butu na ndako. So binamba na nzambe ko luka ngwa moto ya ngwa epeli. Obenga nzambe nini? Yo la taka binamba na nzambe po obenga nzambe. Moto epeli na ne to sana ndako boy. Kurambu moto obenga nzambe nini? Bilamba so. Ziki. Tika vile oi bana nzambe to konna makamu na nzambe woni nzambe loko moko boye ozali biloko ya ko intimider nango bato distraction. Papa tozo kene mke suka est-ce que ba prière ya
retour à l'expéditeur. Ba prière za ki tozo sambela to sisi mais tozo tinda pe ba moto tozo tindela pe ozo jetele pe ba ninga musu sort ya mabe mutu musu bazo sambela mutu malo ba pe bango pe bazika bango pe bakufa ba bazo bundisanga eza pe prière mwana nzamba ko sala pe bon mwana nzamba ko sala prière wana ba David basali yango mais ce qui otali Salomon nzamba zali ko apprécier ozoka nzamba zali ko apprécier Salomon azali ko lobete ayebaki akokaki ko senganga vengeance ya banguna na ye mais ya sengaki vengeance ya banguna na ye c'est-à-dire tant on a zo sala analyse selon analyse na ngai na boyebi ya makam na nzambe c'est-à-dire prière wana soki osali en penza bakoyoka ayoka ngo ayo mama dika ayoka tenemi yo yo tenemi alubiete lo lenge bazali ko sala ngai wana nzambo zone c'est la bango même David azo sambeleni alubi banguna na ngai bana na bango bakoma ba vagabond. Mais Yesu alobi ke bolingana soki c'est ça on Yesu aye orite Yesu aye alobi so bosala nini bolinga banguna so kolinga wana yo zo kate Yesu azalaki philosophe Yesu azalaki na nzambe Yesu azalaki na langage moko o mutu na musunya ko comprendre nazo pesa ko exemple yo zo lobete Yesu alobaki oyepo na kobuka mibeko ya Moïse to ye kobuka te ona ye kobuka te mais yo ye kobuka te balobaki ete soki moto abeti yo mpe osala nini obeta me ye azolobete te ngai nalobi soki moto abeti opeseli ntango mosusu abeti obuki te Yesu azalaki na lolenge bazotangisa bato na droit manière ya korépondre moto pour ne pas le blesser ok même ata moto alobi eloko oyo eza yango te première des choses ozondima yango oui olobi bien mais soki kozala boye soki kozala boye soki mezali c'est-à-dire oyo le baba ki bosona ezali mama yete papa il faut sembela na kombo na Yesu to na kombo na Nzambe Nzambe na Yesu eloko moko Yesu Nzambe au commencement était la parole même parole wana nde ye kolata chair Yesu Nzambe donc bakosa ma au nom de Dieu naza koyebisa yo naza koyebisa yo. Oui, puis pour nous, tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai. Moi et mon Père, nous sommes un. Est-ce qu'elle va y passer? Pour nous tous qui savent pas le lengeni ni mutebongi na ye assemble po le bon de na ye ezala malamu pesa la efficace nous surtout ba prière musu ezangi efficacité le ba ki mais le lengeni ni mutu fo assemble po ayoka mana nzambe pe azoyano talaka prière ya Eli ndeli bondeli ya makasi et tombe le premier des choses ko bon se tombe bala ye po appelle sa moto mais pona ma bondeli ya Eli abanda prière première des choses à que ko bon se tombe et tombe les amotema première des choses maman eget bongisa motema pona ma bondeli na yo ezala makasi. Il faut d'abord obongisa motema soki nzamba azobenga azoboya offrande alobi soki oza na mutu likambo ozolinga kopesa mbeka otika nanu ozonga okende koyokana na ndeko après oya kopesa ngai kaka mabondeli mama egeti première des choses mutu obongisa nanu motema na ye oyoki te langage ya Daniel alobi oh mokonzi oumela seko Zambe na ngai ayoki ngai abateli ngai pona nini nazalaki na nzambe likambu te pe nazalaki na yo chef likambu te pona prière ya mutu ezala na makasi ozala na nzambe problème te ozala pe na mutu problème te prière kozala makasi bato ya quartier oyokana na bango te bamusu olaki bango nazoke nanu prière tant na ozonga aho na kofinga nanu bino te tant na osambela na zongi bokoka ndenge na kosokola bino. C'est tellement intéressant, mais tant que ça la vie défaut. Alors papa, nous tous ceux qui kasna qui n'est prière, n'a qui na kanda mais n'a qui prière, n'a singi pardon qu'on n'est pas dans Nzambe, n'a silisi et que la continuer na katia prière, na balobi venez tel que vous êtes, n'a qui na kanda, n'a qui mabe, mettons la commune de Bosso Nzambe, n'a singi pardon, n'a bongi site, wana mabe, il faut. Eza mabe, et quoi mabe ndene. Ezali pardon oyo kosenga na Nzambe eza pardon oyo kosenga na moto
c'est-à-dire au fini ngayao au bongisi na ngaite après au kekuna zamna bomoyi tazali kosenga na kombo na Yesu zamna bikamwa awazali bikamwa yakana no senga nga pardon nga muto koseli nga makambu nga muto tongi nga muto fini otiki ngayao après au kepa na zambo kosenga eloko te zamba koyoka te d'abord bongisa na mutu awa pardon ya nzambe eza ya nzambe pardon ya mutu eza ya mutu mama na yo otosiete tata na yo otosiete mobali na yo obangi ete surtout ba mama obakena na nzambe azokende na kozambela atiki mobali na akanda na ndako nzambe akoyoka mabondeli wana se communauté pasteur azokima na ndako na ye ake kofanda na église ayeko kotisana bana na nzambe na prière wana 40 jours de prière punition azotya mwasi na ndako. Papa, tout ça, en tout cas, ne sengomingi ya kozala na yo, on assure mama kambo ya koloba ezali ebele mais pona toli pona bateau bazolanda pona bateau balingi prière bazo sambela bazo multiplier ba prière mais bazana nzela ya prière ya malungate pour que bazala exaucer. Merci beaucoup mama Igeti. Pona balingami bawe balinga lo sambo ezali munduki munene o ezali kopesa solution na makambo nyonso ezali kokanga batu na mokili me malamu koyeba kosala lo sambo basalaka yango selon volonté na nzambe lo sambo basalaka yango na oyo azali na motema na ye pepele aza na nzambe likambo te mpe aza na mutu likambo te soki obongisi na batu oyo aza na bango problème obongisi na nzambe oyo ozofingisa na vile oyo mobimba nzambe na bomoi soki okobeta mabolongo soki okotya maboko likolo soki okotelema liboso na ye akoyoka mabondeli na yo sala prière et non kosenga volonté na yo esalema na prière na yo nyonso sukisaka ete nzambe esalema ndenge yo olingi esalema te ndenge nga nalingi nzambe asala volonté na ye okomona bikamwa na nzambe. Merci beaucoup, papa Totondi Obotondi. Merci, maman Igeti. Et c'est la malolenge Nzambe Alingi, que sa volonté ou la volonté de Dieu soit faite par Nebo. Ah, on est pour ceux ici, émission Nabiso, il y a Tongo, il y a Lelo, il y a Sambela, Tika la norme. Combo Naye, apôtre Augustin Mwembe, représentant légal de l'église de grâce divine. Luka Colère Nzambe, apôtre Augustin Mwembe, Moto Kanda Nzambe. L'homme, la colère des dieux, chef d'armée. Soko Meki, eh bien, beaucoup s'attirer foudre Yanzambe Colonna parce que la mamie ne touchait pas à mes mains. Merci beaucoup, papa. Merci, maman. Si le Seigneur ne revient pas, on se retrouve très prochainement. Au revoir.